Personnalité. Bonjour, bonsoir, chers abonnés. Selon l'heure à laquelle vous allez me suivre, c'est votre humble servante Vinicia Timba, femme noire, femme africaine, pièce contre pièce. Na kati la personnalité TV, 42 to bisarabino mbo kelengi na kati la personnalité TV. En tout cas, tozo koba kukomisa mboka elengi, tozana bino toujours na makambo ya etali mapangu et bongo lelo toza awa na kati ya ntele na Kimpoko. Précisément na nganda musolo, en tout cas nebike bozala de cité tambo mona ba terrain en tout cas ezo tongama et bongo na ngambu nanga ndenge bolakisa bino na bilili terrain wana ya munene ezali bongo ya Dario en tout cas asumba terrain ya munene Dario Samuel azo bongisa déjà car nde bozo mona do terrain ya munene wana eza ye et bongo pona nini te yo pe mwana poto ya kotonga na kati ya Kinshasa en tout cas rande na bisara bino boya kotonga boya ko investir na kati ya mboka na biso Congo bozo mona ja ba construction batu bazo tonga banda ko ezali ba école ezali en tout cas batu ba tonga na ndenga ko sakana te batu bazo tonga vraiment ndenge bomona kana bilili na pesi bongo ba mbote na ambisi bazabakana ya mo général John Kimbambu Arlette Matoko liswa nzambe ba diva wa sudi ya Givwa mama Boko banki na kati ya London City sans oublier Mark Boss mama Doris le mama respect en tout cas ba mbote ebele na bino nyonso babone ya la personnalité TV o bolinga kala personnalité TV et puis tozo koba ko souhaiter bino ba bonne année to biki 2021 eza année moko ya makambo malamu sans plus tarder car nde na bisara bino toza ja libanda tozo kota sikoyo na kati nganda mosolo pona ko lakisa bino ba parcelle oyo vraiment bazoteka. Tout ça déjà na kati ba terrain na bino na bikende bozomona na bilili en tout cas ils a vraiment ba terrain moko ya minene onga ina lingara 40 sur 40 onga na lingara 60 sur 60 onga na lingara soki 20 sur 20 onga na 25 sur 25 en tout cas awa na kati awa ozwa mabele ya 25 sur 25 ozwa 20 sur 20 ozwa 60 sur 60 en tout cas les autres dépendre car na moso na yo ndenge vraiment okolingela na sur toza na terrain munene ndenge na bisara na bino en tout cas la personnalité TV elongona Vinicia Timba atambola ye moko te azaka toujours accompagné na ba commissionneur et bongo lelo tozali vraiment na moko ba commissionneur mama Belinda yende mutakoti sibiso na kati nganda musolo en tout cas pona ko beta masolo mapangu na sur bozomona batu bazotonga bangar pezali pona ko pesa toujours valeur na mabele oyo sombi soki possibilité ya kotonga ezana ntezala ramwa biote mwangar batu batalela kayo et bongo ba kote mususu pe batu baza déjà mama o pusana na biso obetela biso penza masolo ya kotoyo eza ndenge nini bande ko balanja la personnalité TV bana poto ya solo o balela la personnalité TV et ça la bango bien en tout cas bayo kandenge obeta masolo. Merci maman nangai a tozana mabela Kimpoko tozo benga bandeko baza musika ba kotonga pe na mboka na bango awa toza awa ezalo luki 100 mètres sur 100 toza no ana kati Kimpoko awa mais za ba puis pe alikolo te toza na 20 mètres sur 20 tozo teka 6000 au débattre 30 mètres sur 30 ezana 9000 au débattre et ba 3500 pe ezali ba 4000 ezali za kaka mulaya singana ndenge ko sepela. En tout cas, maman, terrain autoza awa, ils ont mesuré combien de mètres sur combien, et puis bozo kabulango ndengeni. Bon, terrain autoza na 5 parcelles et sikamoko. Ce qui mutamune na makoki à 20 mètres sur 20, tokokatela e 20 mètres sur 40, tokokatela e ce qui passe na makoki à kozwanyon tout totekeli. Ce qui me 20 mètres sur 20, beaucoup katengo, ndengeni, et puis beaucoup teke, boteli prix combien? Ce qui me 20 mètres sur 20, 20 mètres sur 20, to bandi ango 6000 au débattre.
6000 à débattre. Bosuka nango combien pour bato la personnalité. Balinga baye ba penza to suka nango combien pour bon pe ba solo la. Bon et si ko tozane toza pembe na boulevard bazo suka nango na $5000. On a $5000, boso moto na 4500. Bon 4500 pe to boya te a rozwaka kapo ezambongo ebele. OK, bon ce qu'on a étali 25 mètres sur 25, beauté en combien pour photo beta masolo ndongo bike eza terrain munene bazo kata photo ye babilo ko na nyonso bande ko la personnalité TV ba ye ba beauté en ba combien 25 mètres 25 mètres sur 25 to bandion lokola 8000 au débattre. Biloko ba 8000 to ko sukeza ba 6000 ba ko benda moto 6500. Et bon so mutanga zo terrain nyonso mobimba. En tout cas, ma belle ndokolo bebele po Teresa munene. So mtangal azwa ma belle nyonso siko bosala ndeni. Bon, toko solo la kaka toko beta ka machine toko solo la to bandeni motani ba ko suka na yende ko wazutika awa. Siko terrain mobimba botango combien terrain mobimba wasi. Bon, terrain mobimba to tient le quoi 36000 au débattre. $30,000. $1 au débattre. OK. Na sur bande ko balanza la personnalité TV bo moni vraiment bo moni na mopanzi kuna batundenge bazo tonge pusoro obwaki misu penza mwa liboso kuna omona keza na makadam ba mituka ezoleka tuka awa eza musika tena makadam soro sombi lopango na yo en tout cas vous allez vraiment jamais décis quand tu koebisa na bino tozo benga bino bana poto boya otonga na kata mboka na bino Congo en tout cas to bike bino nde batu bozara na libanda bozara na souci otonga na kata mboka na biso tozo benga bino souci na biso peza bino boya vraiment boya kotonga. Et maman Belinda, esiko tozali mutuka ekoki kokota penza tina kati. Mutuka kokota tina kati ya lopampo toza pembe na boulevard. Toa musikati. Balabala pe eza munene banda prince tina kati ya lopampo mutuka kokota. Ba place oyo est-ce que courant si déjà ekoti na etali maito na ne kotite bazo bongisa pona kokoti. Toza na courant, toza na mai, toza nango, tozo salela. Courant na biso pepela chaque jour. Toza na courant ABC au batse partout. Biso pe toza nango lumière. Tolala nango tolamuka nango. Ki nga kuna rasaki courant ezate na komona ngo boye. Nzokande courant ezali. Mai pe ezali mama Belinda. Esika o esika problème te a esika munene boyo te esiko ya bato esika problème te. Te esiko a ya problème te esika pe andeko ka ya mwasi mutasomba ki pe tozani pe sur terrain a azate to kobenga ya uta musika te aza sur terrain ana mikanda nae. Siko marambo isa marandeni pona ozwa terrain na kati ya nganda mosolo na Kimpoko 1. Eza Kimpoko 1. Na Kimpoko 1 pona ozwa terrain et masolo isa la mandingi. Bon, masolo a terrain eza kandingo kutena biso ba commissionnaire que to lakisi au terrain au sepeli nango to bengi ndeko o ya pesa biso offre aye na mikanda yo contrôler mikanda na bureau du quartier OK na simopesi embongo na ye. OK, wana tozo tambola toujours bandeko balanza la personnalité TV kaka ndenge to ebisi bino en tout cas terrain eza munene. Eza munene terrain nyonso tu mobimba o eza combien de mètres? Bon, il y a quoi 100 mètres, puis il y a 5 parcelles, il y a 20 mètres, 20 mètres, 20 mètres. Terrain union sous eau et tanjo est un mutumoko. En tout cas, naza sûr que bandeko balanza la personnalité TV bana poto ya solo en tout cas bomoni tozo sepela na ba commentaire na bino tango bino bolobaka ezo sala que Vinicia femme noire femme africaine pièce contre pièce akola en tout cas ba merci à trop na batunyo so oyo bazo commenter penza en tout cas tozo benga bino bino batu bosali banda ya mboka tozo benga bino boya ya ebele na sir bomoni na mosika mutuka ndenge ezo lekana pona kolakisa bino makadame puis ba misala ezo salema. En tout cas ba misala ezo salema na sir bomoni bozala jamais de si na kati ya Kimpoko na nganda mosolo. En tout cas no bosa na soute ndenge ba pesinga sous ba précision solo wana nyonso wana bozomona
eza terrain ya munene sika mama Belinda memi biso bino batu bozali banda mboka en tout cas tozo benga bino boya kotonga na kati ya Congo boya kotonga na balolenge na bino nyonso o bolingeli na ba forme na bino nyonso o bolingeli nga na lingi toiture Nigeria ndeko yaka mwasi mobali papa mama elenge en tout cas tozo benga bino nyonso tozo zela bino vraiment maboko ya kofungwa na kati ya Kinshasa. Tozo continuer tozo koba mama Belinda donc nyonso tu oyo ka nyonso to nde tozo tambola yango moka nyonso tu eza lopango moto moko moto ngo penza sombaki na sur bozomona bino moko bozomona nyonso eza do ba voisin bazali environnement eza penza ya malamu mo pepepe ya kitoko ezali mituka ezolekana na sir bomoni na ngambo kuna e pa voisin yas moko eza wana pona kolobake mutuka ekokomela yo ti liboso ya porte na yo bozaki penza ekosepela en tout cas bokota bosabone en tout cas toza wana pona bino ti na ti musala kitoko o wapi nebike lelo mbule beti na ngote tosela bino musala kitoko to kata te en tout cas tozo benga bino batu boza libanda mboka appel ezaka epana bino en tout cas boya ebele boya kotonga ba flat hotel boya kotonga ba école boya kotonga vraiment ba biloko minene toza nango penza besoin ana kata Kimpoko ba centre de santé ya Malonga toza nango vraiment besoin tozo benga bino batu boza libanda bino batu boza ba projet ya kotonga o école o item on a tonga centre de santé en tout cas tozo benga bino en tout cas nebike ba jika penza ya poto bozo sepela boze belé boya tozo benga bino na kata Kimpoko en tout cas tango bo bengara et sepelisaka biso ya trop tozela bino maboko kofongwama toujours na kati ya Kimpoko na nganda mosolo en tout cas tozawana tozo tambusa bino nde na lobaka ti na ti onezaki esika ya liboso oyo bomonaki ebongo awa esika ya mibale ka nde na bisi bino en tout cas awa eza na ba terrain ya minene yo muto lingaka 4 parcelles. Yo muto lingara o singa naza besoin 5 parcelles esangana esika moko awa nde na kata Kimpoko nde ozwa penza 5 parcelles ekangama esika moko prévane siko na telemi en tout cas esika ya monene eza pe na 5 parcelles na kati donc eza awa kutu eza 5 parcelles te mais eza na 10 parcelles ndenge mama Belinda uti koyebisa na ngai eza na 10 parcelles na kati na surtout zo tambola pona kolakisa bino penza bozomona mama Belinda tosuki nano atobeta masolo sikoyo fara na bandeko balanza la personnalité TV bana poto ya solo o balula la personnalité TV balinga ko somba penza mapango na bango na nzela la personnalité TV mama beta masolo ya mapangu o to telemi awa eza ndenge nini bandeko bana ça va ba ma copine nanga libanda binomo bozomona ba terrain tozana ngo awa eza kutu ya kolobela te binomo bozomona ngo sur place a tozana terrain Kimpoko place ba musicien ba yaka ko beta musique nde na mai pembe nde tozana kati ya terrain wana awa tozana 10 parcelles esika moko parcelle moko to bandi ngo $5,000 au débattre le quoi 20 mètres sur 20 sur za pour ça 20 mètres sur 40 20 mètres sur 60 tout aux ans à 20 mètres sur 20 toté $5,000 au débattre 5,000 à débattre sur mutoye na 4,000 et passé. $4,000 to kozwa po esunga pe biso ba commissionnaire alongola biso mwandambu ye patikala mwandambu na po esunga e. En tout cas ebongo nabi oloba mwa mingi. Ebongo etali sikoyo 25 sur 25 bozo katango nde. Bon 25 mètres sur 25 to bandia on a 7,500 au débattre. Bozo suka combien? Bon tozo suka na 5,500. Ebongo etali netiso mutangia zwa sikoyo terrain o mobimba. Bon terrain nyonso to mobimba to bandia on lokola $50,000 au débattre.
50 000 à débattre bakoyi koyeba soki bosuka nango kono. Bon plafond na ye mukolo lopango azosuka na 40 azimbo to bako bouger za ba 38 akobenda mbongo. Et bon 35 so a bouger moi mokie. 35 dollars 35 000 dollars pesa mbongo ebele. Ça c'est comme selon qui talikola mais ça biso to koyeba ndeni ya kosolo la bande kona biso. Et surtout na coronavirus eza wana ba confinement eza mbongo ebele ebele moyen pe baboya on pe kozala te to kosala ka ketu ya biso ba commissionnaire tozana to koyeba ndeni ya kolamba mama na biso mosomi moteki na papa na biso bayoka na kapa bazwa mbongo wana. En tout cas, bande ko balancer la personnalité TV, na moni ke bozomona esika eza vraiment munene, eza vraiment munene kandenga lobi eza na 10 parcelles na kati. Pour eza 10 parcelles na kati, ezo mesurer combien de mètres sur combien? Bon, on fait ça neti 100 mètres sur 100. Esika o esika to telemi o kwa to 20 mètres sur 20 mètres 100 sur 100. Eza lokola hectare mobile. Hectare moko ndesika to telemi awa. En tout cas, bande ko balandi na yebi ke bozui ba précision bien et pas maman Belinda lelo tozana na kati kimpoko na nganda mosolo. En tout cas, bozomona bisiko eza déjà babandi ko bongisa ba matiti eza vraiment te. En tout cas, ba voisin pe baza déjà bazotonga ba ndeko na bino bazana libanda mboka bazana ba Afrique du Sud ici bazu ba place na bango misusu pe baza na France baza partout dans le monde ici bazu ba place na bango kande tolobake bana poto ndem tubayo tongela biso Kinshasa en tout cas toza vraiment na bosenga na bino bana poto solo vraiment bana poto tozo benga bino boya ebele boya ko tonga na kata Kinshasa kande tolobara Kinshasa esimba minde na maboko na bino batunde boko ya penza ko tongela biso yango na ndenge esengeli kande tozoloba ozana besoin projet na yo otonga école otonga hôpital otonga ceux qui sont nini olingi otonga en tout cas ba place eza ya minene onga na lingi école onga na lingi soki nini en tout cas boya ebele na kati ya kimpoko tozo benga bino toza vraiment na bosenga na bino en tout cas tango boyaka bobengaka bomoni place et ça la biso bien tango bosombaka. Merci à trop na balandinio so na babonné tout y a la personnalité TV en tout cas Vinicien Timbape Sibino merci à trop parce que bozaki est belé pour na kotala toujours émission na bino obolinga kamingi na kati la personnalité TV to pesi merci à trop na ambisi bazabaka na mo général John Kimbambu diva wesudia givwa mama Bokobank na kati London City Arlette Matokoli Swanzambe merci à trop na mama Doris Le mafumu na gaz moi ça motema malamu et bongo merci pe ya trop na ingénieur métier wazaki na sime caméra pour na kozula bino bilili ya kitoko en tout cas merci à trop na bino nyonso oboza ko s'abonner pe na bino nyonso obozo ko ba kotia ba commentaire na kati la personnalité TV merci à trop en tout cas to koebisaka na bandeko bazali banda mboka bino batu bozo tinda batu botinda batu moko obaza motema ya malamu na motema ya kufungwama obazo luka ba intérêt personnel na bango te na oetel makambo mapanguma obazo luka pe intérêt na bino po bozwa biloko na kati Kinshasa en tout cas soko lingi otinda mutu aya ko visiter le pango tala okotindela biso nani po aya tobeta masolo en tout cas biso to sela bino mosala tina ti parce que tozo koba toujours ko sela bino mosala kitoko merci pe ya trop na famille Timba Mobimba bazaka wana tango nyonso pona ko soutenir Vinicia femme noire femme africaine merci ya trop na mama Masaka Timba en tout cas bambote belé biso na bino toko continuer tina wetali makambo mapango en tout cas bozala jamais dessiner kata la personne TV. Personnalité.